lelo tala kwetu mana bafrika asiti duye malema yambudanki tata ngatu vo yamutafila kana vota kuteka ni madana visa watululoka visa watulilandefi visa watulukisa kadi Afrika inamumasika ka tata zara tusila lembo mukimbawu yakimba yamumasu kanda dia konga kabola makondo londe bokolo muzai mahikwa musundo ngamubandu zanso mairi ilanga tengero yaki wenda mose baza kongo detidila wenda mumabata detidila pe wenda kukavinge kongo detidila kaka Zambia Kongo nimbadilo geto masumu makongole mukila kata kana vumbe na mapaki kutupe kana vumbe na matombe konsukala neti kulobado wale kukilamo Kongo deti vindumu kanga vabombe eti mawazala kwa madimunade kanipasiza nisi nyongele kitezo tata banzila mpasiza Kongo kwangu wenda mose baza Kongo netidila wenda mumabata netidila wenda kukabini Kongo netidila Zambia Kongo nibadiluketo masumu makongole mukila kata kana kumbe na mawaki kutupe kana kumbe na matombe konsukala lati kulobado wale kukila mo Uwa menga weti kumbanga kukongo Uwa mantanga mukumba wena pe Nyamyo mechi bila kangwa kongo Tata bana kongo kunusu ya runga Wenda mose baza kongo netidila Wenda mumabata netidila Wenda kukabini kongo netidila Tata Zambia Kongo nibadiluketo masumu makongole mukila kata kana kumbe na mapaki kutupe kana kumbe na matombe konsukala lati kulobado wale kukila mo tafutu muna kongo kunchabafa yenze gansinga mambe nikole Vanisa Kongo vajandu kya kitino Mokitima meto mina mupakana Wenda mose baza Kongo netidila Wenda mumabata netidila Wenda kukabini Kongo netidila Kaka Zambia Kongo nibadiluketo masumu makongole mukila kata kana kumbe na mapaki kutupe kana kumbe na matombe konsukala lati kulobado wale kukila mo Gavana kadiko basuna mbangeni kadidilendi kunguka Ndungu lukakatulombele kone tata Zambia kadike watufanga batutu ya Afrika Yenge po watufana ntutu emi Ndungu babana Afrika Matondo mingi solo penda na balanga nzebo matondo mingi na balandi ya Kongo bololo donc wana ezali solo penda lo yembo ya moko wa biso solo penda na kati na bondo ya Kongo elingi koloba lisanga na tata Nzambe mpungu tulendo. Alors donc na bukongo ba yebisi biso ete koyemba elingi koloba ete kosambela mbala misato koyemba elingi koloba ko invoquer en tout cas ba koko na yo mbala misato ba maba tata bandiko oza ko invoquer ba koko no kaso oza ko invoquer ba koko abatu musute ko invoquer ba koko no po ete ba kwa ko pesa nguya poto bunda bitumba oyo eza na Kongo ezali masekite ba maba tata bandiko
bitumba oyo biso moko tokokoka kolonga yango te. Sans l'intervention ya bakulu, sans l'intervention de la force divine. En tout cas, mes chers frères et sœurs, je vous dis franchement la vérité, tokolonga yango te. Parce que tellement, ils sont tellement difficile. Pourquoi difficile? Parce que c'est presque tout l'ensemble de la communauté internationale est là contre Bana Somi Yamboka ya Congo. Bana ya race Bantu, ce n'est pas facile. Et ça difficile tout simplement aussi parce que la race Bantu tellement que aza ko bunga na mwa ba morceau biblique oyo ba pa ba memela biso ba race Bantu tellement kaza ko bunga na mokonzi ya ba yuda oyo ba memela bango na kombo ya Yesu. Alors donc bitumbo ezali tellement difficile pour to koka penda, c'est vraiment kolonga yango ba ma batata bandeko. Sans l'intervention des forces divines, c'est vraiment très difficile. Et pour que l'intervention des forces divines est quoi kozala, et singeli ba ma batata bandeko to invoquer ba koko na biso balunga. C'est-à-dire nos ancêtres divinisés au bazana mokila molimo. Nous n'allons pas invoquer les ancêtres des autres. Invoquer Abraham, invoquer Jacob, non, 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 pas du tout. On est ningi kolobate. Boza ko invoquer bakoko abatu mususu. Bozo ko pesa nguya na ba egregor wana po ya ko konza bino akoma malam. Alors, bandeko na biso nyonso tu oyo baza ko perdre temps na bango. Ya ko salaka mosala wana ko invoquer bakoko ya bapaya. Ils nous rendent un travail très difficile pour être toko kasoro en tout cas kolongwa na pasi oyo. Toza na pasi. Na éviter pourquoi bana race bantu baza ko prendre conscience ité. Toza na pasi. Mandeko baza ko kufa mikolo nyonso. Na mindoki bandeko baza ko kufa mikolo nyonso. Na malali, na malaria, na malade, na bokono, na ba virus fabriqués en toutes pièces par ba compagnie multinationale. Bandeko baza kokufa. C'est une guerre très grave contre biso. Mais tango biso tokokoba kolala kaka na mwa ba morceau biblique oyo ba memela biso na bapaya. Mes chers frères, ekozala pona biso très difficile pour tozo elonga. Mais, maman, tata bandeko, tout ça l'effort. Tout ça l'effort. Tout le monde a un fanatique mort aveugle. Oh, y'a non, bah écoutez, ceux qui est sous tête, aux elonga te. Ou ceux qui bibi yate, mokanda na nzambe. Mais mokanda yango ya nzambe, bolobaka mokanda ya nzambe. Ceux qui mondela memela ki biso yango te. Nde bino boyebi yango eza mokanda ya nzambe. Botala nano bino moko bino boso mona pena bapaya ba memela bino eloko ya malamu oyo ko permettre bino bo fungola miso po ete botia mwa kude na kita oyo eza na babele na bino. Mais faut memela bino eloko oyo kola esa bino pongi de façon que bango ba piller kito eza epa na bino po ni boko ko fungola miso te ba mama tata bana. Ah la race bantu, c'est pitié hein? Et ça vraiment pitié. Mais to kolemba te Tokolembate, tokolobebe koloba. Voilà bama batata bandeko zala bino buta bople obalengi koloba malamu koloba na pesi bino banso bayenge bambote na bino banso bino bato bozwi litomba ya kolanda biso na mokolo mwa lelo. Pamba te lelo ezali ya solo pena tuka mokolo mwa yambo ya mposo lingi koloba mokolo mwa lendi mokolo mwa mitano ya sanza mwa bimobo akoto mibale na zomi na libwa tokomi na ngonga ya zomi na sambo na miniti tuku mitano na motoba lingi koloba te ngonga ya mitano na miniti tuku mitano na motoba ya sima nzanga. Alors bama batata bandeko bana lisanga antimati lelo toye tokoka kona koloba likambo etali makanisi ya Dr Kwame Nkrumah. Donc la pensée du docteur Kwame Nkrumah du Ghana, écrit par le grand maître Fumanda Semi Bokotanga na Congo Dieto 3489. Biso toyaka ko transmettre donc makanisi ya le grand maître Fumanda Semi akomi Congo Dieto atia yango na kati
na mesa pona ete toyeba pourquoi komi Congo to tina na yango nini, pourquoi asali relation ya pensée ya Kwame Nkrumah na makambo eza koleka epai na biso bamama batata bandeko, mpo tozwa mayele, tozwa bwanya, tozwa nguya, mpo tobundela mboka wana tata bandeko. Lelo nayi kaka natangela bino Congo to wana moko, après tokoka bwana na bino. Le grand maître Fumanda Semi na Congo to 3489 alobi la pensée du docteur Kwame Nkrumah di Ghana. Likanisi makanisi, likanisi makanisi ya docteur Kwame Nkrumah na mboka ya Ghana. Boyebi Kwame Nkrumah toyoka to découvrir yeba ma tata bandeko. Le docteur Kwame Nkrumah est un Ghanéen. Il est un Ghanéen qui a étudié aux USA d'Amérique, aux États-Unis d'Amérique, bien sûr. À une époque où le Ku Klux Klan faisait la terreur du racisme, donc terrible, du racisme blanc, terrible. Et devant certains bars, Kwame Nkrumah a vu le raciste blanc écrire. Kwame Nkrumah, on se promenant, puis bon, il a vu dans certains bars aux États-Unis d'Amérique, les racistes blancs, ils ont écrit ceci. Entrée interdite aux Noirs, aux Arabes et aux chiens. Donc, l'entrée dans ces bars-là est interdite aux Noirs, aux Arabes et aux chiens. Le docteur Kwame Nkrumah était choqué. Et en vue cela, il était vraiment choqué. Mais il ravala sa colère et continua ses études aux USA. Bien qu'il a vu ça, il était vraiment choqué et monté vraiment en colère contre cette situation. Mais il a dit, ok, d'accord, je garde ma colère. Je vais expliquer à mes frères et sœurs qui m'écoutent en lingala. Le grand maître Fumanda Semi makomi na Congo to alobi Kwame Nkrumah azali na ye Ghanéen. Azalaki un Ghanéen parce que azana biso lisusu te. Alors donc, ye abandaki kotanga na mboka États-Unis d'Amérique bama batata bandeko. Epai wapi na ekeke oyo ba raciste ya mindele ba bandaki kosala so pena terreur moko ya kosakana te. Epai ya ba noir. Alors donc, Kwame Nkrumah o azali kotanga kuna na États-Unis d'Amérique moko mosusu ake kobeta mwa tour na ye amoni na babar esika bamelaka kopo ya masanga bama batata bandeko so bamelaka mwa kopo ya masanga amana kuna na bar bakomi epekisami na bahindu na barabe pe na bambwa kokota na babar oyo. Donc amoni na babare esika bamelaka mwa kopo ya masanga bazako bakomi wana baraciste wana bakomi ete noir moto moindo negre donc na arabe na mbwa bwakoki kokota na babare oyo mindele bazako fréquenter te. Oh. Alors bama tata bandeko Docteur Nkrumah atali boye ti azalaki vraiment très choqué ayoki pena pasi kanda ezwi ye bama batata bandeko. Alors ameli kanda na ye ameli yango abili kambo te nakoba nano koyekola. Kwame Nkrumah akobi na ye koyekola epo oyo akendaki na États-Unis d'Amérique asisa kelasi na ye. Mais un homme très intelligent, il a admiré le fédéralisme américain et il devient très convaincu que de retour en Afrique colonisée, Kwame Nkrumah va lutter pour sa décolonisation.
Et on va détruire toutes les frontières coloniales, réunifier l'Afrique et lui imposer le fédéralisme moderne américain. Omoni tanga monaki likambo wana kanda ezuye bama tata bandeko Amerika ndana abina ko bana ko tanga nana alobi me wana za ko kanisa me tango ngana ko zonga ko azaki vraiment moto mayele abandaki ko admirer vraiment donc fédéralisme oyo eza na kati États-Unis d'Amérique alobi be vraiment azali très convaincu alobi soki tango na ko zonga vraiment na mboka tango na ko silisa vraiment ba étude na ngai na zongi na mboka na Afrique alors Kwame Nkrumah alobi ngai na kolite na kobunda mpona ete colonisation ekokosila na mboka na biso alors na yango tokopanza bamindelo oyo ya lokuta oyo mindele baya kokata awa na kati na mboka na biso na Kachopa na Afrique alors sikoyo tokoya kotia solo mpena tuka fédéralisme oyo ya biso na kati na Afrique ndenge oyo ezali na kati États-Unis d'Amérique wana likanisi oyo en tout cas Kwame Nkrumah azwaki tanga monaki racisme eza kobattre vraiment plein kuna na kati ya mboka États-Unis d'Amérique voilà moto na mayele. Alors les études terminées aux USA, le docteur Kwame Nkrumah est rentré en Afrique, au Ghana. Docteur Kwame Nkrumah est rentré en Afrique, au Ghana. Il est devenu le premier ministre. Voilà. Il est devenu le premier ministre. Donc après ses études, il est devenu le premier ministre. Alors on va voir vraiment ce que Kwame Nkrumah va faire. Donc Kwame Nkrumah est rentré. Il est devenu le premier ministre du Ghana. Il était pro-communiste russe. Il n'aimait pas le racisme occidental. Il n'aimait pas ça. Il s'est mis à travailler pour considérer les Africains, conscientiser, je veux dire, les Africains. Il les encourageait à demander l'indépendance. L'indépendance de l'Afrique obtenue, on se mettra pour organiser l'Afrique afin de l'unir et organiser pour toute l'Afrique un pays fédéral où on ira toute l'Afrique afin qu'elle puisse devenir un seul État fédéral moderne américain. Voilà la pensée de Kwame Nkrumah. Azongi na mboka na etango ba koyekola na esili azongi. Azuma ye na États-Unis d'Amérique azongi. Mais tango yaza ko tanga ye azwaki déjà likanisi ete soka azongi na Afrique akobunda bitumba ya kolongola mboka na ya Kachopa Afrique na kokonzama oyo ezalaki ya kokonzama mindele. Tanga azongi akomi premier ministre mama tata bandeko. Alors donc azalaki na pro-communiste, azalaki na moto aza kolinga communisme. Parce que abandaki kolinga racisme ya mindele te. Alors akomi siko kosala mosala ya ko-conscientiser ndenge tozosala na Congo bololo. Tozo conscientiser bato. Okomona bandeko na biso baza na kilo mpona ete azwa Congo bololo apesa na yango bandeko po ete bakoka mpe koyoka maye toza koloba. Na bango baza koprefera bango distraction, bayebisaka babetaka masolo ya politike oyo ezokoleka na Congo na Congo toza na mboka eza kokonzama mopaya aza na mutu ya mboka aza kobebisa mboka aza kobrade apie mboka bango bazolandaka masolo wana esika oyo ya kokangolama na Congo boloma te oyo toza kopesa bango etali bango te baza kosokipe te. Et voilà Kwame Nkrumah zongi lokola bandaki kolinga mpe en tout cas racisme ya mindele wana te. Alors akoti na mosala ya ko-conscientiser donc bana Kachopa pe ko-encourager bango bakoka kosenga lipanda na bango. Indépendance lipanda ya Afrique ezwami. Alors donc toko kota na mosala ya ko-organiser Kachopa donc Afrique. Pona ete tokoka kosangisa yango to organiser Afrique mobimba ekoma solo pena fédération. Ou epa wapi toko sangisa solo pena en tout cas Afrique na biso mobimba. Pona nini? Pona ete ekoka kokoma un état fédéral lokola États-Unis d'Amérique.
tala likanisi ya Kwame Nkrumah bamawa batata bandeko. En 1958, Kwame Nkrumah organisa une conférence panafricaine où il invita M. Lumumba et Kasavubu. Mais l'Église catholique belge, qui n'aimait pas l'éveil politique que le grand maître Kimbangu avait laissé au Bas-Congo, dit au gouvernement colonial que c'est dangereux de laisser partir Kasavubu, le leader de Bas-Congo au Ghana. Il deviendra très populaire en Afrique puisque tous les nationalistes africains seront à la conférence panafricaine à Accra au Ghana. Comme Diomi Gaston est un traître au Congo et que Lumumba donc animait un parti, le MNC, le Mouvement National Congolais, créé par l'Église catholique, il est donc notre agent qui suit notre volonté. Kasavubu donc doit être empêché d'aller au Ghana. À sa place, nous prenons donc les traîtres Mokongo Diomi, Gaston, qui accompagnera notre agent Patrice Lumumba. Omoni lingomba oyo tobengi catholique. Eza lingomba moko, eza na tina moko te eza na kati ya bamboka na biso. Parce que eza lingomba moko ezosala mosala ya occupation ya colonisation. Mokolo bandeko bako comprendre que lingomba oyo babengi catholique ezali te tokoka kolanda yango, esengeli tobwaka yango libanda mpona ete yango ezali solo mpena ame ya colonisation. Soki to continue na yango donc moko tokoka komikangola ezali te. Bamosengo boza komona wana, babongo boza komona wana, bazali bana misala ya bapaya, baza bana misala, baza kotravaye mpona biso te me mpona bapaya. Donc na mobuko tomoko na kawani bwana tukumeta na mwambi, Kwame Nkrumah a organisé conférence panafricaine et pa wapi ya bengi si Lumumba na Kasavubu. Kasi église catholique belge oyo bandaki kolinga éveil patriotique ya Seigneur Kimbangu te, oyo atikaki epai ya Bakongo, alors gouvernement communautaire belge bamonaki te ezali très dangereux, eza mabe mingi, mbeba munene ya kotika ete Kasavubu akenda oyo azali leader ya Bakongo akenda na Ghana. Po soki akende na Ghana akokoma très populaire na kati na Afrique na kati ya Katsopa. Pamba te banationaliste nyonso tout africain bazokende na conférence panafricaine wana ya Accra. Alors eza très dangereux po soki totiki Kasavubu bakenda kuna, alors wana pena en tout cas tokozala na contrôle moko te tango ya kozonga awa akokoma très populaire. Alors voilà, inquiétude ya ba colonialiste na époque wana bama batata bandeko banalisangati. Donc voilà, conférence ya Accra. Alors bakanisi wabime sikoyo tosala nini? Esengeli sikoyo tokenda koluka mwa traître moko epai ya Bakongo na kombo ya Diomi Gaston, parce que omoni Bakongo bazalaka batraître nayebaka te peuple oyo soki basala peuple oyo nini bama tata bandeko. Peuple moko alingi kaka kotrahir oyo ezali donc koloka na bazobundela ye azotrahir, alingi te babundela ye, alingi atikala kaka esclave. Tala moto lokola mwa tuti rwandais oyo na kombo ya Hippolyte Kanambe, mwa tuti rwandais oyo na kombo ya Zoé Kanambe akenda kotonga ba hotel kuna na mboka na bango na mabeye na bango, donc azwaka bango bazaka bana misala. Oyo peuple ya ndenge nini oyo kotrahi kaka kipa vita, kotrahi Kimbangu, kotrahi vita kanga, kotrahi ne mwanda sem, kotrahi. Mais finalement bino boza peuple ya ndenge nini? Boza peuple ya ndenge nini? Bongi komizwa na bomoto te, bozalaka ba petit peuple. Alors donc babi tozona biso mwa nyangala kata oyo na kombo ya Diomi Gaston. Alors bongo parce que lokola ye aza traître mo Congo, alors akoka ko accompagner Lumumba. Lokola Lumumba azali moto a parti na biso ya MLC, Mouvement National Catholique, auto créaki
hein, l'église catholique. Alors donc, il y a le coup là, il y a ça Jean Nabiso, le monde le coup ça Jean Nabiso, comme ça, je appelle moi traiteur à mon Congo, à accompagner pour être bakwa okenda kuna na Ghana. Donc voilà, maman tata bande ko bana ali 50 maze. Ya mona ki na place il y a Mbutaka Sabubu, bazui sikoyo moi traître wana ya Mukongo akenda na ye na kombo ya Diomi Gaston. Uyu papi accompagnaki Lumumba kuna na Accra. Ainsi, Patrice Lumumba et Diomi Gaston sont allés à la conférence panafricaine organisée par le docteur Kwame Nkrumah, le premier ministre du Ghana. À Accra, Patrice Lumumba était épaté par le docteur Kwame Nkrumah, le communiste pro-russe. De retour à Léopoldville, donc à Kinshasa aujourd'hui, Lumumba a donc fait l'éloge du terrible docteur Kwame Nkrumah. À partir de ce moment, Patrice Lumumba devient le communiste dangereux en tant que disciple du docteur Kwame Nkrumah, le communiste athée qu'on n'aime pas, qui n'aime pas Dieu. Waya. Ah, en tout cas, ça passe. Passe. Et voilà, Maman Tata Bandeko. Diomi, na monsieur Lumumba, bakena bango donc na conférence panafricaine oyo Kwame Nkrumah organisaki solo pena en tout cas na Ghana. Kuna na Accra, na mboka ya Ghana, Maman Tata Bandeko, Patrice Lumumba, hein, azalaki très épaté na éloquence ya Kwame Nkrumah, na makanisi kitoko ya Kwame Nkrumah, ou azalaki communiste pro-russe. Ah, Lumumba tale wabi, mais non, voilà vrai combat ya kobundande yangoyo. Oyo kuna na bandaki kolanda bato ya catholique ezali donc kobebisa tango pamba, donc voilà vrai combat yangoyo. Tanga zongi na Kinshasa ba mama batata bandeko. Lumumba donc a komi kosala éloge ya docteur Kwame Nkrumah. A partir na tango wana, Patrice Lumumba komi donc et pas mindele o ba fabrika qui est un communiste dangereux moto ya kobanga ba mama batata bandeko. Alors pour na nini, parce qu'il a komi penda disciple molandi ya docteur Kwame Nkrumah. Pona bango ba catholique Kwame Nkrumah azali donc un pro-russe, donc azali na ye communiste, donc azali na ye na athée moto yo alingaka nzambe te. Donc lokola ye Lumumba akomi kolanda moto wana, ye pa akomi athée, alors akomi très dangereux pona biso, alors donc akomi un élément à battre. Alors nyonso wana eza lokuta bama tata bando koluka donc kokosela moto makambo pona ete bakoka konoye tala l'église oyo bino bolandaka o bino bokanisaka ke ezali solo pena en tout cas lobiko na bino ok boza kobebisa tango na bino pamba bama tata bando ko bana lesanga atimati tika tokoba pe tokoka kosukisa po toza vraiment na mokuse pona mokolo mwa lelo bama batata bando ko bana lesanga atimati. À partir de ce moment, l'Église catholique belge passait son temps à combattre le docteur Kwame Nkrumah et Patrice Lumumba, présentés par cette Église coloniale comme étant les communistes dangereux. C'est comme cela que l'Église catholique va pousser les balouba du MLC et donc de se révolter contre Patrice Lumumba. Au congrès du MLC à Loulouabou, le MLC est divisé en deux factions. Le MLC de Lumumba et MLC de Kalonji. Talatina ya Kukabwana. Église oyo coloniale bino boza ko bebisa tango na bino ko kenda ko yemba ka banzembo ko bina ka bajale lokuna lingomba mape e banda ko sa likopa na bango
ya mabe longwa kala pona biso baindo. Soki kosila nde tosila. Donc voilà, à partir ya tango oyo lingomba ya catholique belge, alors donc bazwi na bango kaka makanisi kaka ya kobundisa Dr Kwame Nkrumah na Patrice Lumumba. Bakomi na bango kaka kobundisa Patrice Lumumba na Kwame Nkrumah. En tout cas, bazokomi ko présenter bango na église na bango coloniale, bakomi ko présenter bango lokola ba communiste ya mabe, ko diaboliser bango, bakomi ko diaboliser bango. Soko moni bato bakomi ko diaboliser moto, loba moto wana za malamu pona bino ba mama tata bandeko bofungola miso. Soki bo moni kaka ba media ya bapaya bakomi ko diaboliser moto na bino, beo aza terroriste, aza boye, aza songolo pakala, loba ke moto wana za malamu pona bino. Esenge bino ni bokena ko embrasser. Soki bo moni kaka bakomi ko kumisa moto, boye ba ke non moto wana aza ko pona. Alors voilà, ba mama tata bandeko bana esanga simanje. Et voilà que linkombo ya catholique esali nini tango bamoni ete Lumumba komi kokoma trop populaire, alors abime moto biso to sali po azala agent na biso ye sikoyo akei na conférence ya Accra akomi sikoyo koya kozala compte na makanisi na biso, alors tosala nini sikoyo? Alors bakoti likopa batindi sikoyo baloba ya mouvement national congolais va se révolter contre monsieur Lumumba. Na congrès ya MLC, ya mouvement national congolais, na Loluabu, donc MNC, le mouvement national congolais, et Kabwani, et comme na ba faction mibale. Tengo bozomo na lo IDPS, et comme na ba faction ebele. Pona nini kolanda kanyaka, kolanda kokota kana bozoberi. Alors tala na tango wana MLC Kabwani eko milite ni mibale. MLC ya Lumumba na MLC ya Kalonji e Kabwani. Banani batindi bango ba Kabwana ezali donc lingomba ya ba catholique. Lingomba mabe. Il faut ebima na mboka na biso. E umeli pe mingi esengeli to démolir to déraciner yango. To déboulonner yango. E ngwana mboka na biso. Banga tata bando. Donc, en résumé, pour tous pour le docteur Kwame Nkrumah, il faut abolir les frontières coloniales en Afrique, unir l'Afrique et en faire un État fédéral. L'ancien président Kadhafi était pour ces idées du docteur Kwame Nkrumah, des mandats semi, et pour ces idées du docteur Kwame Nkrumah. Voilà. Bama tata bandeko bana lisanga timati. Alors pona kosukisa ma tata bandeko. Pona docteur Kwame Nkrumah yeli kanisene ezalaki ete tokoka kopanza ba mindelo oyo bapaya bayaki kotia biso na kati na mboka ya Kachopa. To sangisa Kachopa ekoma moko, to salango un état fédéral. Voilà, omonaki Kadhafi o bautaki koboma. Bama tata bandeko. Président ya Libye, yepe azalaki pour na likanisi wana ya Kwame Nkrumah. Yango omonaki abandaki kosala mosala wana ya koluka kosangisa bana Kachopa esika moko kotia satellite banke ya Afrique abandaki kosala mosala wana bamawa tata bandeko. Lelo oyo le grand maître Fumana Sembi azokolanda toujours likanisi wana ya Kwame Nkrumah ya kosangisa Kachopa ekoma moko ekoma un état fédéral. Voilà likanisi ya malamu oyo bato na mayele baza koya baza koleka pona ete tokwa kotonga Kachopa totonga Afrique na biso bana tata bandeko. Kasi bana na Kachopa baza kolalo be pongi. Omoni Kwame Nkrumah aye kotanga na mboka États-Unis, atali makambo maza koleka États-Unis, alobi te azwi mokano biso soki na zongi kaka esenge na bundisa bato baza kokonza biso. Po modele oyo vraiment baza ko humilier baindo na kati na mboka États-Unis, en tout cas na ko ndima tete na kena kosala na mindele kuna na kati na mboka na biso ngai na États-Unis. Tango azongi na mayele wana akoti na mosala yako eblongola baimboka
na pasi bango bakotaki. Mais bongo bandeko na biso bino bato boza kotanga mikili ya poto. Soki bozongi na mayele wana olie bo travailler pona ba imboka bino bokomi nde kopier lisusu kokota likopa na bapaya pona kopier mboka na bino. Tala la plupart ya bandeko na biso bazosala na mopaya tobengi Hippolyte Kanambe. Eza bato batangi na mokili mapoto. Qui ne sait pas que bama batata bandeko bana isangati manti Hippolyte Kanambe c'est un tout Rwandais. Il n'a même pas étudié. Nana yebite Hippolyte Kanambe as étranger. Et comment nos frères au batangi na mikili mapoto baza ko kenda ko soutenir pe ko sungaye pona ete abrade mabele ya bakoko na bango. Mais siko boyaki ko tanga na poto pona nini? Po bozwa mayele po bokena ko tonga ya binomboka. Tala makanisi Kwame Nkrumah azaki nango ake ko tanga na États-Unis azui mayele amoni makambo aza koleka na États-Unis ya mabe contre baindo azongi na mboka na ye na makanisi mpona ete akonsentiza sala mosala ya kotombola baimboka po ete tobenga na bapaya oyo bayaki kokonza biso. Et voilà ba indépendance na biso esilaki komona. Alors biso contraire na kati na mboka ya Congo tozopesa beki na bapaya po ete bakoka kobrade mabele na biso. Tala bato lokola Chilombo avandi awa na mokili mapoto amoni pasi oyo ezali na kati ya poto amoni humiliation ezali na kati ya poto mais azongi na kati ya mboka bama tata bandeko azokokenda kopesa beki na mopaya. Et pourtant yebi très bien que moto babengi Hippolyte Kanambe c'est un étranger et sengeli ngana sangana bandeko na ngai to bouter dehors po tozala na humiliation oyo te. Mais azokenda kopesa beki na mopaya abi tozala na bakor secret na mopaya. Comment koyi kozala na bakor secret na mopaya oyo azambo na mwana mboka na yo te yo kende kozala bakor secret na ye pona ete bobebisa mboka. Donc pona ye l'essentiel ezali mbongo, honneur, etc. Moi ça m'étonne même comment on est ba journaliste lokola ba Bosembe azoloba makambo etali Chilombo oh c'était un président. Mais botala nono bino moko. Mais Chilombo n'a pas la présidence. Azali mwana mosala ya Hippolyte Kanambe s'il vous plaît. Et makambo nyonso oyo bozo komona mama tata bandeko Hippolyte Kanambe azosala ezali ba conseil oyo bato batieke na pouvoir baza kotinda ya sala abino lokola bazo contester yo zwa yo se retirer mwa moke zwa mopaya tia liboso yo tikala wana ozala o continuer ko commander. C'est ce qui se passe mama tata bandeko. Siko boyebi très bien que Chilombo n'a pas le pouvoir. Mais pourquoi lui donner le pouvoir au Azana Angote? Ce qui m'a comme marche était oh les autres ambulataires non mais au Zali président. Qui te dit qu'il y a Zali président? Botana même na miso komona que non Chilombo n'a pas la présidence. Hein? Avion présidentiel Hippolyte Kanambe motazo tamara. Et puis tant azo kenda na ba mboka azo ken bazo yamba na ba honneur étant que président de la République. Et Chilombo azo tambola na mwa ba foker oyo hein moi ba petit porteur ya ko louer au péril au danger à vie na ye ndeko aza na pouvoir te bino bozo lakisa ye na miso ya bato kaza na pouvoir mais le monde se moque de nous bama tata bandeko hein au lieu to sala mosala ya éveil ya koyebisa na ndeko na biso que non écoutez alors unissons-nous tous ensemble profiter lokolo kozali wana soki bati yo étiquette lokolo bati yo étiquette alors mwana mboka allez zwa mayele ya kanisa ki kaoliko na mayele allez zwa mayele bama tata bana bozo mwana pena bapaya baza kobebisa mboka Rube wa c'est un tout Rwandais ake kuna na minembo ake ko créer un territoire alinga botolo babembe territoire mabere ya bakoko na bango batie ministre ya décentralisation pona nini akata mindelo mususu ebota minembo ekoma un territoire o bako annexer ngo na kati ya Rwanda ça va pas bama tata bando ndeko aza na nguya te aza na bokonzi te esenge toyebisa na baimboka ke aza na bokonzi te asali mbeba monene ya kokenda kokota likopa na bapaya na kati ya mboka ya biso bama tata bando. Voilà
En gros, oyo na memelaki bino en tout cas na pokwa na lelo batata bandeko likanisi ya Kwame Nkrumah écrit par le grand maître Fumu Mwanda Nsimba. Tokutana bino mbala nsima bama batata bandeko bomomesani bomomesano ndenge naloba. Alors botikana kimia bakulu, que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumu Mwanda Nsimba et bénisse la République du Congo. Inge Ibubu.